Voilà, merci beaucoup, amis téléspectateurs, partout où vous nous suivez, comme d'habitude. Aujourd'hui, nous sommes ici au terrain Fouki, dans la province du Congo central, dans le territoire de Madimba, ancien district de la Lukaya, dans la cité de Kisantu, la ville d'Inkisi. Voilà, nous sommes ici. Justement, nous avions parlé autrefois, il y a terrain Oyo. Awa pisika tozali na terrain en Fouki awa na kati ya Kisantu boyebi que depuis un bon moment justement après l'accession à la présidence à président de la République son excellence Fachi Beton Tobenga Fachi Beton donc Félix Antoine Tshisekedi boyebi bien que parmi les travaux qui lancés en l'occurrence il y a terrain il y a Lumumba stade à Lumumba Matadi des stades en Fouki à Kisantu. Vous savez comment ces stades a été au centre des bruits. Les lots, tout l'accès bino autre fois, tout ça, les colos. Place Ouana, mais ils ont tellement en chantier avec des engins. Nous vous avions montré comment est-ce que les travaux ont débuté. Avec l'ingénieur avec qui nous avons fait confiance, il nous avait expliqué tout ce qui se passe dans le terrain Oyo. Les lots, toye awa, toye psaki bino ke, à chaque temps, toko zongara ki santu, tout l'accès évolution à terrain. Merci à son excellence Atouma Toubouana Nkoulouki, le gouverneur de la province du Congo central pour l'approbation. Il y a construction à terrain Oyo. Merci à tous les élus. Il y a Madimba tozana honorable Bilin Tunga, tozana honorable Yobila Banzenza Joseph, tozana honorable Matutala, tozana honorable Antoine Gonda. Voilà Mangalibi. Merci à vous, le député élu de la province du Congo central dans les territoires dans les districts de la Lukaya, voilà, dans les territoires de Madimba. Alors, merci aussi à nos téléspectateurs et puis bino sozola na biso à partir de Kinshasa, à partir il y a Kisantu, à partir il y a Mbanzangungu, Matadi, Congo central, Mokili Mobimba. Tozana bino na YouTube et puis na ba chaîne Sonde Boyebi. J'ai le cas devant votre micro comme d'habitude et puis Alida Jansi. Ndieni mutasimbeli biso masolo ya sima. Alors, to lakisa ki bino terrain, to zala na ndeko. Nga avana loba ndeko. Ndeko mo waza sima kuna ndeko yaka. Ndeko mekana nu kosolola na biso. Boni santé. Oui, santé malamu na ngolo nzambe tozo meka. OK, ndeko toko ba kombo et puis ovandi wapi? Bon, nga na fandi juste kaka awa na Mfuki na veni ba mbata numéro 52. Dovana na Kisantu. Na Kisantu précisément. Alors ndeko tokoyi ko comprendre nini terrain oyo to moni bangin za susute bien que site za aplani mais constate au sali to moni engin mokote ba poto ba kundoli et puis voilà yo vandi à 0 mètre oui makele la ngona sur yo ka ki ango tant misala zo salama qu'est-ce qui se passe? Bon, c'est juste nga na fandi précisément awa to mona ki bangin e yaki e bandaki boulot comme ezalaki ba information répandue biso to yokaki. Mais maintenant, les mardis ici, tu comprendre que engin est zongi. Tu as des informations selon des là, mais engin est zongaki. Et que ndaki côté ya Mbanzango boye et que ndaki maintenant ko bongisa nzela moko eza kuna. Alors après avoir ko bongisa nzela wana, so ba si nzela wana nde ba ko zonga boye, mais équipage mususu pe ba bisa biso ke équipage wana ekoya parce que bango pona ko planure, pona procédure oya bango ko planure ba silisaki. Des besoins mon appel terrain est propre et ici mais éthiquement maintenant engin bato mususu ba ya équipage ba sala maintenant pour la construction yangonde to comme information donc travaux éthiquement awa éthiquement ka travaux il y a ko construire mais pour la sala nyon surtout en tout cas tous même moral. Alors je félicite premièrement le gouverneur du Congo central na sengina no bolimi c'est pas na yo limisa biso salela biso volonté oyo bandaki et loko oyo e koma na suka banda ndenge bandeli ndenge esukela po epesa pe ampleur ya madimba ndenge pe madimba biso nyonso to betela ngo maboko parce que soki to zangi e loko oyo esalaka biso moyen pe pasi mais lokola tozana yango gouverneur o bandeli biso e loko malamu coup de chapeau na non premièrement to sengi nanu to sengi nanu eloko nanu oyo tiela biso ngo maboko tiela biso ngo volonté bino nyonso tout ba député na biso eli ba Bilin Tunga ba Antoine Gonda biso nyonso tout bino nyonso ba eloko moko bozala na biso eloko moko comme ça tous ini na eloko oyo mais merci nanu premièrement pour la planification et salemi lokola oyo esili to lingi susu eloko wana susu e ya susu batona ba ya ba sala yango po en tout cas ampleur ezala.
mais du moins yango wana pona question posée. Alors tant misali salamaki ben scientifique bazala qu'est-ce que ça na service moko zolandela ezo sala contrôle to surveillance à terrain onde batikaki ou bien bino na bino ka bo prendre conscience bolati conscience na mutu bobi eza eloko na biso to bougeango te. Bon, normalement awa tozana bato o bazaki bazolandela terrain onde ba batikaki. Na tongo awa juste nga nazalaki na ngambo na kuna na fandi na moni ba petit mobo mike ba oniko beta bale awa. Alors bazo traîner na ballon maintenant bato na mona ki ba vaser na nga ya ngambo ba ye balobi te boko beta ballon te parce que oyo eza déjà eloko ezo sale meza en plaire. So bo beti ballon boko bebisa. Na mona ki ba camarade na nga ba vaser na tala ba mpe na ngambo awa. Ba yaki awa ba landi ba petit wana ba kangi ba mpe mapapa après okanga ba mapapa bazongi na ngambo wana kuna. Ti do moni tamo boye ba petit ngo ba disparaître na terrain. Alors eloko maintenant ezo sale ma ba petit ba komi se connaître ko beta ballon awa. Alors ceux qui bango bazo travailler awa en tout cas ba beta raté. Mais ceux qui en absence bakei. Mais en absence na bango to mona ba petit moko mike ba komi ko ya ko beta ba ballon ko mona ba kaboli ba terrain kuna kuna so bango no terrain mobimba komi bango nyonso. Alors eloko wana ba ndeko na biso batikaki awa pe bazali o bazo surveiller en mais bazana pe elongo na nga moko awa. OK. Merci beaucoup ndeko. Merci, je vous remercie. Merci beaucoup. Ndeko ngo pe akoya kaka ibala moko. Ndeko moko a fait comprendre biso ce qui se passe. Merci na bino nyonso bozolanda biso. Vous avez compris que les travaux se font hein? Donc vraiment merci. Parce que nous étions ici autrefois, nde na epsaki bino tozalaka awa, to prometaka bino tokofutaka ba transport tozongaka ti kisantu ti na terrain ya Mfuki kolakisa bino ndenge misala ezo salama. Ndeko, tokoyeba kombo? Oui, comme on a eu ezali monsieur Vocadin Katou. Oui, avandi awa na Mfuki. Vraiment naza sécurité ya terrain ya Mfuki naza placé et pas ya honorable Bilintunga. Oh, merci honorable Bilintunga. Félicitations et chapeau bas. Vraiment nous vous jetons des fleurs. Yé mutu azui charge na yo pour la sécurité awa. Oui, tozali quand même à partir à charge na biso tozali biso kakate mais na toza ebele pona ko sala sécurité ya terrain na biso ya Mfuki à partir ya ba ingénieur oyo toza na bango awa o basali musala oyo pe oyo toko continuer na bango musala ti na suka. Alors nasi ke bozana moi soupçon ya ba soupçonnaki bino na misala ezo salama awa nini toko retenir na misala ezo salama pour babilo no sekei. Alors to tikala na biso boeto tozoze la deuxième phase ya misala eko salama awa. Oui papa na sepeli pona maloba nyonso to oyo zoloba na kanisi oyo ezalaki première phase esili déjà. Siko tozoze la deuxième phase zoya ba masonde baza vraiment quand même prêt dans quelques semaines vraiment to komona ba mason bako kita quelques jours te comme sur quelques semaines. Non ezanango quelques jours bongo nde tozabo déjà semaine presque sili to yebite entre lundi mardi mercredi j'espère to komona ba mason bako kwea. OK, alors ndenge misala ezo salema boye quand même ba eli bazobeta vraiment ba tour awa baza kotala bino ezo salema ou bien ndenge ka bakendaki bango bakendaki et puis ba eli ya madimba bazoya kate. Bango nyonso tout vraiment tozomona bango ba honorable bazoya kotala biso ba ndeko pe mususu ba ingénieur tozana bango kaka awa sur place baza tekene tango mususu ba déplacer ba ke poto ou bien ba ke wapi tozana bango pena awa sur place baza pena musika te. Alors bazozonga kaka ya kotala biso yango balobaki keno en tout cas tokokotika terrain pamba te il faut tozala kaka ata tomoni eloko ezate mais eloko nde ezali. Alors bana bazwa kobeta bale na terrain bato musupe bazwa kosala ba pour ndenge komi botanga fo ya tirenga na zwata kiti na tia na kwena vanda pour ça très propre tellement bien aplani. Alors instruction ni ba pesa bino justement pour na utilisation ya terrain o instruction ba pesa biso bana bakoki ko sakana pamba na terrain te ba moto ekoki koleka na katikati ya terrain te ba vélo ekoki koleka na katikati ya terrain te po ba pesa planification ya terrain ebe bate bino pe bandeko bozoko landa ngai bozala pe na bolingo wana katikati na kati ya misala oyo gouverneur na président Félix Tshisekedi Tshilombo bapesi biso makasi wana po lelo to kwea na molimo oyo tozala na molimo oyo ezake no to tcha ba prière ebele po eloko na biso ekende na ebandeli tina suka me bino bozoya ko tcha ko sumba awa na kati ya terrain
po ete bokwesa biso sécurité. À part ça, mitema wana na mabe bozana yango, bocha yango awa te. Botika biso musala na biso ekende liboso. Merci pour na bino batu bozana mitema ya mabe. En tout cas, ngogeri kubenu bampangi batu kalanga yebe tukumfuki. Tuzei keno kisalu kiluta mona woni kisalu kifueni kitunata kuntuala moka tumona ku tumona mao. Me kubetu butiri kikumini moto lutila kati bana banduelu kusineni na wakati kuzisala mavelo lutila wakati pourtant bagene ma instruction qui a tout fait mona kinsoki mitune mane ambo betu katuzolanga développement. Mais tu sais que mon minute mioni qui m'a tout ça développement mungosale tuena kuntuala. Merci. OK, merci Mpang. Merci vraiment journaliste. Okay. Merci beaucoup Bandeko Balandi. J'espère qu'il n'y a rien à ajouter. Mais coup de chapeau na ingénieur, vous m'avez promis autrefois que na kotia moi extrait ya image yango, vous m'avez promis autrefois que va travailler comme ça la 6 mois. Je dirais selon ce qui a été prévu, les travaux Oyo, ils ont programmé pour la durée à 6 mois. Sauf les intempéries, des écoïques bloqués, mais à lire Oyo, nous les okende, toki ko réaliser dans moins de 6 mois. Donc nous pouvons dire que 2022, Toko tapé inauguration stade Oyo en Fouki. Oui, 2022, on a déjà prêt. Stade aux ala inauguré, athlète Rosalawana, donc bisogna stade Oyo. Vous m'avez promis autrefois que va travailler comme ça la 6 mois. Nous attendons. Alors maquette paye à stade, naibi que maquette à stade besoin qui ont déjà payé yangoana. Alors maquette à stade alida sungangai, maquette à stade eza justement pour na parking, restaurant, RDG et puis ba tribune tous les deux côtés. Donc l'aura ba tribune et aux tous les deux côtés, j'ose croire que makambo kozala malamu. Donc voilà. Alors dans 6 mois, on nous avait dit que nous aurons notre terrain. Nous attendons. Alors attendons voir dans ces 6 mois ce qui te reçoit terrain. Mais pour moi, souhaitez que terrain et salama, peu importe les temps, mais et salama comme il faut. Ça déjà c'est un sérieux travail qui a été fait. Je sais que bakoya pour na RDG et puis qu'on réaménager, qu'on couler terre noire, tout ça là et puis qu'on a pelouse qui bakotia tapis synthétique normal, ce qui bakotia pelouse passe-paloum normal, on ne sait pas, mais ce qui est sûr que ça. Merci une fois de plus à toutes les autorités politico-administratives de la province du Congo central. Merci aussi à vous, chers téléspectateurs, pour la confiance que vous nous faites toujours. Et puis, suivez-nous partout dans toutes vos plateformes. Nous allons vous donner nos liens. Et puis, vous allez nous suivre. J'ai le Kakabon était devant ces microphones, devant la caméra et surtout à l'île d'agence derrière la caméra. Et puis, le concours technique est assuré par toute l'équipe des B13 Bonzambe qui travaille avec vous. C'est une grande équipe. Et nous vous signalons que bientôt, vous aurez des surprises. Donc, la vie de chez nous aujourd'hui, nous sommes ici au terrain. Et peut-être, vous nous aurez aussi derrière les masques et puis dans d'autres choses. D'ici là, portez-vous bien, surtout au revoir.